Merci vous allez belé pour notre Kolanda émission na bino opinion congolaise pas wapi vous allez après pour notre Kolanda émission na bino en tout cas tous allez bon ba journaliste certification na lobaka ngo même fois qui après ndeko na biso pour na biso Israël Motombo ezali bon ngai pato mayele o na sala qualification na makambo tali makambo belé na mboka kasi pas wapi vous allez bon na commune matete jami biso na église oyo ezali na commune matete kasi moko ya basali ya nzambe nde ya koyeba ndo ya ko présenter et pas une bino de pour développer solo ko ezali attachement et pas y encore c'est-à-dire que ezali na mot français kasi kokanga mais pas ya nzambe votre émission ezali na lingala de to koyeba na koyamba mosali ya nzambe pe na ko yemo ko se présenter et pas une bino. Bonjour pasteur Abraham. Merci de vos journalistes na lolenge osili koniata Mabele a Itonga centre de miracles et de délivrance. Jésus-Christ est Seigneur. Nazali Molandemi, il y a apôtre Abraham Moulopwe, Wazali visionnaire, il y a Itonga centre. Natina Oyo Yo, Olopio journaliste d'investigation. Yo yé nandako Oyo Yanzambe, Oyo Tetoeba ko Kabolanga na yo. Na Oyo etali attachement et pas Yanzambe. C'est-à-dire bokangami epai ya nzambe ngai nazali berger Aimé Bayunga molandimi ya apôtre Abraham Moulopwe na yambio na esengo na ndako ya nzambe. Merci wana bon ezalaki mosala nzambe boyoki na koloba ndenge ya se présenter pe na bisika oyo tozali en tout cas balandi ya émission Opinion Congo bozali wana bozanda vraiment na bikebi mpona kodévelopper vraiment thème oyo na sikisiki vraiment na bai oyo mesana mingi kolanda biso wapi bozali bana ya mboka bozali awa na ngumba République démocratique du Congo na ba province bozali kolanda émission oyo effectivement bino ntango nyonso kasi tokotuna mutuna mpona kodémarrer émission ya biso epai ya mosali ya nzambe komi konze epai ya nzambe mpe attachement ezali nini? Merci na motuna o tuningai ko kangama nanzambe attachement en Dieu ezali lolenge ya koyeba pona biso bana na nzambe ya kozala tango nyonso pemeni ya nzambe puisque soki tolande na lokota français bazotalisa biso le mot attachement elingi koloba kozala na affection ya makasi na moto et outi na verbe attaché oyo elebi ko fixer ko kangama. Alors biso pe bana na nzambe yango nde tolobi esengeli na biso toyeba ko kangama na nzambe na lolenge nini nde toyeba ko développer na ba marathon oyo tobandi lelo oyo ezali partie introductive pona kotalisa na bana na nzambe na ba oyo nyonso bakoyeba kolanda biso na tina ya émission oyo ngai na yo tofungoli lelo. Kasi mosali ya nzambe en tout cas olimboli biso quand même kasi okende nango na mozindo vraiment ezala malamu lelo bana nzambe mi tozali komona bazokende bongo na l'église tozali komona elateli na bango lolenge bango bazali kolata toyebi te tozali komona bana ebele bazali na église kasi libanda na bango bazali kosala kolakisa lolenge te ke bazali bakretien kasi bible ezali koloba na biso boye bakoyeba mokristo akomiloba na monoko te mais na ezali na ye boye nde ya koyeba ke ye azali chrétien bazali komona bana nzambe ebele bazali vraiment komilakisa te ke bazali bakretien komilakisa na bango ezali tato na église kasi na libanda olotama lolenge mwana bapagano ezali kozanga attachement epai ya nzambe attachement ou bien ezali lolenge kaka mokili ezali kokende wana na mosindo pe to développer na thème de attachement. Merci ndeko na ngai journaliste lolenge kaka yo sili koloba bana na nzambe bazoya na itonga na nzambe bazoya kasi elateli na bango lolenge na bango kosalela ezozala lolenge mosusu na mokanda ya Ecclésiaste 4:17 ezota bible ezotalisa biso ete tokebisa makolo na biso tangu tozokota na kati ya ndako ya nzambe po ete tozokende mpona koyoka liloba mpe na mokanda ya 1 Jean 4:17 lobi lolenge yazali lolenge biso tozali awa na mokili oyo
ye azali lolenge kani, ye azali moto apetwa, ye azali moto oyo alingaka bosolo, ye azali moto oyo alingaka totambola na alima, totambola na lolenge ya kobanga ye. Yango moni na nyonso tu tolobi lolenge ya kokangama na nzambe ekoyeba kodefinir mwana na nzambe nini oyo azoyeba kotosa nzambe. Mpona nini tolobi to développer thème oyo ya attachement ezali na ba raison 4 oyo tokoenumere lelo mpona koyeba kokotana na mozindo ya attachement. Raison ya liboso ezali po ete biso tokelama na image ya nzambe ndenge mokanda ya Genèse 1 verset 26 à 27 ezoloba tokelama na lolenge ya botata te, tokelama na lolenge ya bomama te, tokelama na lolenge ya nzambe. Wana raison ya liboso oyo ezotinda biso tosala nini tokangama na nzambe. Soki balobi yo ozali lokola tata mwasi, ntango mosusu tata mwasi aza ndoki, ntango mosusu tata mwasi aza impoli, ntango mosusu noko, kasi ye alobaka na ebandela po ete mokanda ya ebandela ya Genèse ezali feuille de route na biso nde esika alobaki tosala moto na elilingi ya nzambe. Yango biso tolobi esengeli na moto ayeba kokangama na nzambe ndenge mokanda ya Genèse 1 26 à 27 elobi. Deuxième des raisons ezali po ete ye akela biso na lolenge ya malamu na projet ya bonheur nde mokanda ya Jérémie 29:11 ezotalisa biso ke nzambe akela biso na projet ya bonheur. Yango ezotinda biso tosala nini tokangama na ye. Mpo na nini? Po ye nde moto alobi nakela bino na projet ya bonheur. Soki otali na Esaïe 54:11 alobi soki mabe ekoya ekekuta epai na ngai te, kasi mabe nyonso ekozala na se ya bokonzi na yo. Ye asala biso na projet ya bonheur. Boni akolukela biso mabe. Yango wana ezosengaka biso bana na nzambe toyeba kosala nini kokangama na nzambe. Raison ya misato, ntina ya misato oyo ngai na yo na bana na nzambe nyonso esengeli toyeba kokangama na ye ezali mpo na nini? Po toyeba kobika bolamu wana oyo alaka biso na Jérémie 29:11 esengeli tokangama na ye tozwa bolamu mpe tozwa kimia ndenge mokanda ya Proverbe 22:21 elobi kokangama na ye ezali mpo tozwa kimia mpe tozwa bonheur. Na Jérémie abi nasala bino na projet ya bonheur, kasi po ovivre bonheur wana esengo osala nini okangama na nzambe. Attache-toi à Dieu, tu auras la paix et tu jouiras du bonheur. Et quatrième des raisons plutôt ezali po ye azali nzete biso tozali bitape ndenge alobi na Jean 15 abi aza nzete etape nyonso oyo kokangama malamu na ye ekoyeba kobota mbuma. Yango ntina ya mama na likambo tozodevelope lelo na partie introductive marathon na biso ya kokangama na nzambe. Yango wana nde ntina na biso. Mosali ya nzambe merci zo continue kodévelopper vraiment ba phase wana attachement avec Dieu. Mais raison moko mpe ezali komona mpe na kote ya basali ya nzambe ebele bazali koma kote eloko ya nzambe bazali attaché na nzambe kasi mwa mokie makambo na bango to mpe mwa rapport na bango concernant réputation na bango ezokende na kobeba kasi komitala ye boye ezomona ke azali mpena attaché na nzambe. Différence nini ekozala na lolenge wana na basala nzambe mosusu oyo omoni ki azali mpena attaché na nzambe mpe azosala service ya nzambe ezomona na miso keko mpena nzambe mosala ya nzambe misusu komona bango boye azali mpena mosali ya nzambe église azali koteya kasi quelque part mwa réputation mpoka mabe eza kobima mwa différence wana oyi koanalyse yango ezali nini koma? Ndeko journaliste na sepeli na motuna wana nyonso eza nango na kati na Biblia. Ngai na yo toza na
makoki wana te ya koyeba kosala esambiselo kati na baoyo bazosala boye oyo na baosala boye oyo makomi mpe lobi nzete na nzete ekoyebana na mbuma na yango abi bakoya ebele na nkombo na ngai kasi bamosusu bakozala ya ngai te baoyo bayebi ke baza oyo ya ye bayokaka mongongo na ye ngai nayebisaka mingi bana na nzambe esengeli na biso toyeba ete nkolo yesu kristo nzambe ya tata na ngai abraham molopwe nzambe wana akufela biso nde na ekoloso asopa makila na ye mpo na biso asopa yango na ntina baeglise te mpo eglise ezali ne motema na yo eglise ezali ye moko mpo ete azali moto ya eglise oyo nyonso azali koyeba ke ntango nga nazotransmettre message ndenge tobandi makambo na biso ya marathon oyo nayebi ete bana na nzambe nyonso baoyo bakolanda biso molimo na nzambe kosimba moko na moko moko na moko akoyeba ete esengeli na ngai naye bakomikangama na nzambe mpo na nini nakokangama na nzambe ndenge mokanda ya proverbe 22-21 elobi nakoyeba kozwa bonheur oyo alaka ngai na mokanda ya Jérémie 29-11 mpe nakoyeba kozwa kimia ye alobi kimia oyo yapesaka ezali kimia oyo mokili epesaka te yango natalisaka bana na nzambe ye alobi invoque moi na Jérémie 33:3 nakotalisa yo makambo oyo ebombama biso nde tozokende mpo na koyeba koyoka eloba na nzambe eza na baoyo nzambe apona mpo bakoyeba kobatela bampate banani na banani wana mabombami wana totikeli yango epai ya nzambe. Merci mosali ya nzambe tozali toujours continuer na séjour na biso attachement nazali koloba boye une émission nous congolais ezali émission tozali na besoin ya basali ya nzambe boya ko développer ba thème na bino nesika oyo quelque chose à politicien mais ezala na limemia sérieux à la makasi toli kosunga peuple de Dieu en tout cas tozali komona lokola mokili omokende na suko bien na suka te makambo ko mabe mingi basali ya nzambe en tout cas vraiment na sengi na respect nyoso toluka kozonga mingi na nzela na kotanga bakombo te mais belé na za ba formation na bino so na bimisi yango awa za musique naza na ba image na ba formation ba sala nzambe surtout ya minene na kotanga bakombo te mais na biki za ba formation wana emission koya na kotake yango tango na kobimisa yango na kosite bakombo te mais yo komona ke eloko wana za dosala ki yango c'est-à-dire que obake journaliste wana lobi na ngana lobi za journaliste de vérification après Israël muto moza patou mayele c'est-à-dire nazali na ba information et surtout l'église a limité na tangi l'église ya mutu te mais la bible l'église a limité to sunga bana nzambe mingi boyo kota makambo ya politique botia désordre na politique boye na ba poste boyo sur peuple de DT Congolais zali ko souffrir ko mona pasi bino ba passer ba bino ba conseil spiritualité kuna na présidence bodo ko ba ko ni makambo te azolo ba yango surtout l'église a limité l'église a limité ba passer bele boza ko botia désordre kuna na présidence peuple congolais zali ko souffrir. Question autour na mosala nzambe ezali eloko nini kosala biso ba Kristo to batela attachement na biso na nzambe olobeki mate eloko ni banzambe kosala pour l'attachement wana eumela ti mokolo yemoko Seigneur Jésus Christ akoya. Merci na motuna na yo ndenge totalisaki na ebandele na koyeba kolimbola na lokota ya français attachement elibini et aller se fixer, pour se maintenir très longuement, pour et n'a pas raison autre qui n'a pas poussé autre qui n'a pas poussé et zali pour la côté les sabiso que attachement en Zambé et zali milé naturel il y a biso banana nzambe na okoba na réponse il y a question autoni d'autres les salons banana nzambe olenge kani ya boyeba ko kangama pe ko se maintenir pour bana nzambe bayeba ezani na bina ba raison auto pesaki auto bia liboso po ete nzambe akela biso na elingi na ye ya mibale po ete akela biso na projet ya mabete ya bonheur ya misato ezali pona koyeba ko jouir na bonheur pe ozwa kimia esengeli koyeba ko kangama na nzambe ya mine ye azali nzete biso tozali ba étape nyonso ekangama na nzete ekoyeba kobota bambuma yango barezo wana esele te etalisa biso ke
kokangama na nzambe ezali koyeba kozonga na milieu naturel na biso na ntina ya kotalisa ke nzambe eza milieu naturel na biso. Alingi nayeba kopesa bana nzambe exemple mibale. Exemple moko ya liboso ezali soki ngai na yo toyebi na kozwa mbisi na mai tobimisie totie na libanda tobomie nanu te totikie minute ebele tokomona mbisi wana kosala nini akokufa. Soki tokoyeba na kozwa nzete topindoli yango na mabele totie yango mopanzi soki tozongisi yango noki te nzete wana ekoyeba na kosala nini na kokauka. Mpona nini? Mbisi milieu naturel na ye lau azali attaché eza na kati ya mai, libanda ya mai eza kufa mpona mbisi. Nzete lau eza attaché ezali na mabele, libanda ya sa mabele ya mabele racine principale moye ezala fixe te ekoyeba kosala nini na kokauka. Biso mpe bana na nzambe soki tokangami na nzambe te, soki tokebisi makolo na biso na kati ndenge toyaka na kati andaka nzambe na ntina koyoka liloba mpe koyeba kotiango na misala te, biso tokozala expose na bapiège ya moyini satana oyo mokanda ya Jean 10:10 ezali kotalisa biso lolenge kani ye azali kobaluka kolukaluka mpona koluka kosani koboma koyiba mpe kobebisa, kasi akoyiba nani? Moto oyo azali attaché te. Attachement epai nzambe ezosala ke oyo nyonso tu tokosala eyebana kosala nini na kosimba. Kaka na mokanda ya Jean 15 soki okiti na sanza oloba sangai bokosala eloko moko te. Donc ntina na biso ya kokangama na nzambe ezali yango wana mpo alobi avec moi bokoyeba kosala banini baexploit. Alors baraison oyo kopuse biso ya kokangama na nzambe esengeli koyeba kotia liloba na nzambe na misala, esengeli koyeba kobanga nzambe, esengeli koyeba kotambola na vie ya sainteté, esengeli koyeba kotubela mpe kotika makambo mabe ndenge mokanda ya Proverbe 28:13 elobi moto oyo eloko moko kosimba te na moto oyo azali kobomba mabe. Tozali kokende presque pe na suka na to développer sujet na biso azali koloba na basala nzambe, azali koloba vraiment na basala nzambe vraiment nazosenga bino vraiment na ba pardon. En tout cas vous allez exemplaire, vous avez vraiment exemplaire parce que bana nzambe belé bazali kokutana makama likolo ya prophétie. Bino bato ya na chaîne ya télévision koloba ba prophétie ya lokuta otie bato kuna babengaka bino karara yoko to ba prophétie. En tout cas to lelo année to koti 2022 vous avez besoin bana bila nzamba bika accident comme kosalema bakati bazali kokufa ozwa na TV koloba biloko moko oyo bokoloba te bato babengaka bino na plateau bokosaka azawa libanda na bimisi mbongo ewa milaka wana te. Mosala nzambe azali to développer sujet oyo développer sujet oyo na ye azwami na komina matete akopesa numéro na ye bino bande bolandi bozali na besoin ya kozwa ye numéro na kopesa yango mpona kokutana na ye. Émission oyo émission na bino boya koleka mpe tosali na bino bosoutenir émission oyo, bosoutenir émission oyo nazokorepete eloko beglise eza limité bobebisi makambo kuna na présidence mpona kowela baposte seli kuna ezali konongana na tolingi 2023 élection mpe ezala mpe bandokami mingi okomisi mpe baparese bapopulation ezali komona mpasi surtout bino basala nzambe oyo batangi bino basala nzambe minene me bosala eloko te concernant makambo ezeleka na mboka. Des questions ya biso mpona kodévelopper ce sujet na biso mpo tokóma na suka tokotuna susu motuna moko epai ya mosali ya nzambe soki ozali na attachement epai ya nzambe lolenge nini okoyebake ngai komani azali epai ya nzambe azali na attachement epai na ye bilemo nini yokomona epai ya basali ya bana ya nzambe osipeke bango ke bilemo bokomona ezali boyelakisake ozali vraiment attaché epai ya nzambe mpe bilemo ozali komona yango te soki ozali attaché te epai ya nzambe. Merci na motuna na yo otunaki ngai tokoki kosala ndenge nini mpona koyeba kokangama na nzambe na bifo koyeba kobanga nzambe fo koyeba kotambola na bosolo koyeba koluka vi ya sainteté koyeba kotubela mpe kotika masumu mpe koyeba
ko yeba kotia liloba na Nzambe na misala ye alobi différence et ko salema na ba oba osalela ye na ba oba osalela ye te mwana na Nzambe nyonso oyo ayebi apesi motema na ye epai ya Nzambe oyo ayebi ke ngai nazosenga nakangama na Nzambe akomona bilembo po ya lobi aza nzete etape nyonso oyo kokangama na nzete ekoyeba kobota mbuma soki na botata balobaka baoyo wana bakobala te oui bato mosusu mpe babala te me ye akomona libala elandi ye soki balobaka bazwa badiplome bakosala te me ye akosala nini akosala soki baloba bamona bato bakufa batémoignage ebele ezali awa na kati ya etonga baloba na bango na age ya 33 ans bakoleka te ebele bakufa ya bana basi me toza na bato oyo balekisi ba age wana 33 ans mpona nini mpo baza attaché epai ya Nzambe kokangama na Nzambe ndenge na talisi oyo ezali milieu naturel na biso soki obimisi mbisi na mai otiki ye akokufa mpo libanda eza milieu naturel na ye te kasi na mai akoyeba konananana bipai na bipai ngai na yo mpe libanda ya Nzambe ezali kufa yango esengeli na biso toyeba kosala nini kokangama na Nzambe tokovivre babonheur ya Nzambe. Merci oyoki ndenge mosali ya Nzambe auti koyanola na question na mutu kotuna ye azali mosali ya Nzambe monene azali kosalela Nzambe na respect nyonso na émission toyambaka basala ya Nzambe ya solo soki oza mosala ya Nzambe lokuta na oyambo te soki oza mosala ya Nzambe lokuta na oyambo te toni kote ya bato parole botika kote mwana wa nzela bopesa bato baprophétie biloko wana tolingi yango te bokendaki kuna kosala bareunion na bino bazwa bino mpona prépare baélection bato bapanzani mpe bazomona na mpasi oyo batie kuna na seni oza mosala ya Nzambe sala na limiemia 2021 élection ezala 2021 élection ezala feti sengeli ayaki na vision bosoutenir président de la république okoki kowela bambongo boyibaka mbongo ya l'état population azali kosouffrir nangi nano beloko moko na basala ya Nzambe bino toza koluka basala ya Nzambe émission eza koluka basala ya Nzambe émission opinion Congo ezoluka basala ya Nzambe kokuta na pase walesa po tofuta mbongo mpona mwana mona pase walesa po futa mbongo mpona mona na docteur poème po afuta 10 ofrande esama wapi esama wapi bato oyosala biloko wana ezali mabe ezali mabe wana obisa réputation ya pase de l'Ilesi nani na mokili asala lisumu te nayebi yo me nakokwata yo na émission kobanga te nakokwata nabike émission eza émission de vérification après Israël c'est partout mayele nazala bainformation ya bikise bila limité aporte de l'Ilesi abanga te nga mwana aporte de l'Ilesi tokosola na ye nakotune baquestion oyo bino tokoloba mpo na ye ezali mabe mingi en tout cas napesi bino merci olenge bolandaki émission kasi bosoutenir émission oyo ekende liboso tosengi na bino botia maboko émission ekende liboso bolanda yango nakopesa porte maloba mosali ya Nzambe toza na ye awa ye akoyeba kopresente mpe akopesa numero na ye mpe na bajour oyo ayambaka nde tokata émission ya biso po topesi numero ya telefone na jour oyambaka jour ni ya jour. Merci ndeko journaliste ndenge tolobi ezali partie introductive ya émission na biso nga nazobenga mo marathon na ntina oyo tolobeli kokangama na Nzambe attachement epai ya Nzambe lelo ezali na partie na yango ebandeli prochainement tokoyeba kotalisa kokangama na Nzambe epesaka makambo nini na ndenge otunaki nga question tozwami bongo na église centre des miracles et de délivrance Jésus-Christ et Seigneur epai kani le visionnaire apôtre Abraham Mulopwe azali kokamba ye azali na église na biso mosusu oyo ezali na Lubumbashi ngai oyo abino mombo na bino mosai na bino Aimé Bayunga tozwami awa na bateke 1 numéro 8 abis numéro ya telefone na ngai ezali 081 742 1 743 lundi toyambaka na 17h30 mardi mercredi jeudi vendredi culte ezali de 16h30 à 20h et dimanche tozali na culte ya adoration et enseignement de 8h30 à 12h. Merci na chaîne abino
VM TV Nzambe apambola bino bukanga magana na Nzambe ndenge biso tokangami na VM TV Nzambe akoyeba kotombola bino Nzambe apambola bino. Merci. Moi les acquis le bayasuka epa ya mo Nzambe nazali koloba na bino na bato bona na biso bato ya poto na Kinshasa awa na Brazzaville na Angola bobenga mo Nzambe apesi numéro na ye yebo za na Kinshasa na commune wa paso na Kimbateke soko na biso na bezo kutana na mo Nzambe yaka bona commune Mateke na apesi bino merci na o misani kolanda chaîne na biso VMTV na émission bino congolais donc on continue pour abonner massivement na site na biso ya VMTV pour mona émission oyo opinion congolais donc c'est ça les allez émission oyo za ko la musaba na Nzambe bino za ba sala Nzambe boya tout ça la bino analyse ça na plateau na apesi bino merci vous allez la fidèle na émission na bino chaîne na bino VMTV et to kutana na mikolo les allez boya